Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue à suivre ce nouveau numéro de ce samedi 3 février 2024. Héritier Aye Bisika Bitumbaezo Salema Lelo Lelo. Les affrontements qui ont été signalés dans les Kiroti Ndego Héritier Mbote. Tout ça bien. Bonio. Mala Moumouke. Tout ça bien. Naza bien Mouke Mouke Kaka. Oti webisabiso keno oye na kirotie place Bitumba ezo salema depuis Tongo ya lelo samedi 3 février. Yebisabiso kuna eza ndenge nini. Ok. Tango na zalai koyoka basango. Moto na moto azalai koya na sango nae. Pona makambo wana ezo ezo. Pona makambo wana eza kuna na kirotie na shasha. Moto na moto azalai kopesa sango nae. Nde na zwaki makasi ya kozwa moto na keti na kiroche. Ero na uti na kiroche, vrema kuna makambo ezo inda makasi penza. Kote ya Bitumba, arme na biso, eobunda bie, eobunda makasi. Me, sango o, na bimina ngo kuna, na uti koyoka kekati na bazalendo. Eza group moko ya Banyantura bao bazalaki kobeta ngambo ya gouvernement na kote kuna ya Karuba. Po Karuba ezalaki na maboko na biso. Ngomba muremure ezalaki na ngambo na biso, ngomba ngingu ezalaki na ngambo na biso, shasha kiroche ezalaki na ngambo na biso. Metango bazalaki kobunda, tango gouvernement FARDC ezalaki kobunda na monguna, ndenge na yoki sango balobike na groupe wana ya bazalen bamona ki groupe moko ya Banyantura babalusi manuki na bango olie babeta monguna M23 groupe wana ebandi ko beta na ngambo ya FARDC yango wana nde tie cheke kati na Bitumba wana na ndenge na uti koyoka na ndenge na uti kuna na kiroche tango na bimi wana Bitumba ezalaki kosalema na mboka shasha. Depuis le matin, depuis Butu, monguna akotaki na mboka shasha, po FARDC ezalaki deja essayé comme infiltré na groupe wana ya bazalen. Baoyo bakenda na ngambo ya monguna. Donc makambo ezo inda makasi, makambo ezo inda mabe na ere oyo na mboka shasha na mboka kiroche. Me tozaka na elikia ke mapinga na biso ekolonga kobimisa bango esika bauti bakozonga pe lisusu esika bauti M23 po ekota na ba secteur wana ibemila ibimela ki wapi po M23 ekota na ba secteur wana ne ukona uti koyebisa yo no eza na groupe moko ya bazalen group moko ya ba o babenga kake ba baza Banyantura bana moka kuna donc soki FARDC a olonga Bitumba te esika wana bazo bunda ezana bato o ba osala na rebel ezana bato o bazo sala baza a complicité na Rwanda kotango bazalaki kobeta tozalaki deja tosito komi pene pene ya mushaki yo moko yo kakike tozwaki Karuba makasi nini ebimisi biso na Karuba arme na biso bazalaki kobundana bazalen ndenge na uti koyebisa yo ke eza na groupe moko ya bazalen groupe moko ya Banyantura pona yo kisango ke eza de groupe ya Banyantura o eza kuna na kote ya Masisi eza groupe moko eosala na gouvernement pene pene nde groupe o eza kuna na kote ya Rubaya nde uzomona monguna zoko kokozwa Rubaya te ko Banyantura wana bazo sala na motema vraiment ya kosalela mboka na bango me na kote oyo ya Ngungu kote oyo ya Karuba kote oyo ya Mushaki bao Banyantura bazalaki wana bango nde ba yeko baluka gouvernement bakoti kote ya monguna nde omoni monguna zwi makasi ya kobeta arme na biso po bato wana bazalaki kosala na arme na biso baye kobaluka wana kambala moko bapesi secret
yarme na biso ndenge baomi positionné na ba ligne de front ndeo moni kamwa échec wana ekoti mais tozana elika tokolonga kobimisa bango na mboka shasha mboka kiroche kuna na ngomba mure mure na karuba elika ezakaka mais ata tozana elika gouvernement na biso esala makasi po balonga kobimisa bango po wana basi bakati balabala kobima Goma kokende Bukavu basi bapekisi na mituka kobima côté à Goma ata sake po kende Masisi bapekisi mituka kokende Kichanga sikoyo bango balingi bakata nzela ya kokende Bukavu ko biso na Goma to kufa na nzala to banda kobwa ke la gouvernement na biso mabanga ko baoba otina bango balingi biso na Rwanda to solola ko tango to kokufa nzala to kobanda kobeta gouvernement na biso mabanga si ma gouvernement e ke iko negocier na Rwanda nde makambo wana ba occidentaux ba olukandeko positionnement na village nini na position nini FRDC ezalango eroyo na M23 za wapi FRDC za wapi ere oyo baobunda na mboka ya shasha bango manyonso kuna na kiluku FRDC za kuna baobunda kaka donc na ere oyo bazobunda nakoloba teke shasha ezana maboko ya M23 T nano te bitumba esili tao mosusu nzambe akosunga biso na makasi na FRDC na biso na bazalenu oyo baza ba vrai bazalenu bakolonga kobimisa bango na mboka shasha na mboka kiroche FRDC ndima raté ya turo ya paramé ko ndima M23 zo beta bango frappe na frappe FRDC esili ndeko nanga likambo ona koyebisa yo na ndenge na uti ko bima kuna perte a vie humaine zate donc M23 zo sala stratégie nini ba oyo ba uti na bazalendu ba oyo ba fo bazalendu ba uti ko bima ba ke na ngambo ya M23 bazala ki kole kisa bango nzela nini ba koleka esika bakokutana na bazalendu ba vrai bazalendu te bazala kola kisa bango nzela nini bakokende bakoleka bakokutana na FARDC te nde yango oye komona armée na biso ezalaki sima kuna na bitumba kaka na ngonga muke baye koyoka ke masasi ebandi kobeta na mboka shasha armée na biso emituni bato bakoti na shasha bakoti na kirochi na mayele nini na makasi nini nzoka nde bazalaki na bango na fro bazalaki deja basi batrahir bango yango nde ezopesa biso kanda makasi est ce que sengeli balongola ba systeme ya bazalendu babimisa bango kaka na fro eloko wana nakoki koloba eza nini elingi koloba te ke toyebi mosala o muzalendu azalaki kosala te toyebi misala nyonso muzalendu azali kosala eza neti makambo o na koloba o basali mpona bamotare ba vrai motare basanctionne bango elongo na ba faux motare yango nalingi koloba nini eza ka makambo ya stratégie ba vrai bato bakozala sanctionne te mpona bato ya mabe ba vrai bazalenu bazali siko tobwaka ba vrai bazalenu mpona ba faux bazalenu gouvernement esala stratégie nyonso baye ba vrai muzalendu o azo défendre mboka aza nani o bakoki kosala naye baye ba pe ba oyo ba faux bazalendu baza infiltré kati na ba vrai bazalendu baza banani bazwa bango bakanga bango gouvernement eza na ba stratégie ebele bitumba oyo ndeko à présent là nous M23 oui ça bien wana na koki koloba te ke ba zui chacha ba obunda kati na chacha donc esika ba obunda moto akoloba ke ba zui chacha akoloba bongo te po bazobunda moto akozala makasi
na pokwa tokoyeba nani akotika la shasha tokirochi na bafra oyoyo tiki komona kuna place obimi na shasha na kirochi omoni nani akoganye bitumba na ndenge bitumba ezo kene kaka na balune de feu kuna nganza sodate mais makambo to somona vraiment son excellence monsieur le président Félix Antoine Tshisekedi asala makasi na e nyonso po bitumba azo bunda akanisa teki azo bunda na Rwanda akanisa teki azo bunda na Uganda akanisa teki azo bunda na motosongolo son excellence bitumba oyo toza imposé yango na Amérique qui est une très grande puissance mondiale nanenge Amérique aza grande puissance mondiale a imposé biso bitumba oyo na makanisi nanga peut-être ya kimwana makanisi nanga lingi koloba nini soit mokonzi ya mboka kende komikitisa epa ya ba américain epa ya amérique sala diplomatie na yo ya makasi bayo kayo po bato amérique zo utiliser na nzela ya Rwanda babi mana mabele na biso soki bongo te luka puissance mosusu oye kosa la face na Amérique kende pa na bango sala diplomatie na yo ya makasi solola na bango bango baya basunga biso wana nalingi koloba nini kotika la esika moko te kotika la esika nyonso par hypocrisie luka kosala kikamaraderie na puissance moko soki oza na Amérique okoti na Amérique soki oza na risi kota na risi na makasi nyonso soki okozala na Amérique kota na lobi mokonzi na solicité bato babandiko kofinga yo bato babandiko ina yo esika na uti kuna bato babandiko lobake tala moto toponaki pona ko souffrir lisusu Nzambe nini oyo? Po moto libumo eza na nzala. Kuna na shasha place bazolo babongo. Eza na shasha te. Ba refugie batondi na sake na ere oyo. Ba misusu bazo ya Goma. Ba misusu ba kei Minova. Donc shasha Kiroche, Gweremana, Kihindo partout. Na ngonga oyo ata soki obengi moto ya Minova. Naere oba zo banga makasi. Sikoyo. Bitumba oyo. Son excellence. Bato bako inayo. Pe bato bazo inayo. Pona bitumba oyo. Po bango basi balembi. Basi balembi na bitumba. Basi balembi makasi. Talaka nenge ba depite na biso. Ba osalaka ba ambiance kuna na assemblée. Bao seka bao moni sabiso bato ya este mino olie ba mitia sika moko ba résoudre makambo oyo ya este makambo oyo nde konanga journaliste atane na za koloba awa motema nanga ezo swa makasi ba député wana bazo sala ba aventure ya nini kuna na assemblée basi ba lobi nini pona bitumba oyo chambre haute chambre basse basi balobi nini pona nini baotikela seulement fachi bitumba oyo son excellence le ministre Jean-Pierre Bemba totia kielike pona yo tango banoma yo ministre de défense bosomi basokoi bosomi badrone bosomi tomona makambo nyonso wa bashar de combat tomona yango kosi bosombi logistique etondi makasi
si ko bosi bosali examen sur terre nini ezole kakuna mitema na biso ezo swa makasi na ndenge bomoni biso to lo babongo na terre bosi bosali stratégie nini bo batoto obunda na bango batindami na puissance na oloba ba occidentaux Union européenne Nations Unies nde bato ba otinda bato wana kokanisa te ke kolonga bitumba oyo esa no kikaka boye bitumba esa bitumba makasi ndeko toyoki keno bato abandiko kima na chacha na ngonga oyo place M23 eza na posa kozwa menano zuite boni bato bazo kima eza ndenge nini esika monuki ezolela ndeko na nga journaliste population akosala nini si akokima po kanisi miso ya population wana eotala nani toponaki fachi beto a 100% makanisi na yo makanisi ya population nyonso pasi ya bakongole nyonso etali president na biso president na biso zwa makambo o serie ça c'est une guerre tellement serie et so ki ka osali distraction na prophétiser angote so ka osali distraction peut-être goma pe kokwe to beta masolo likolo bombe oyo M23 e beti na saki lobby quoi les provocations bombe uti koko kokwe na mugunga lobby si ezali bosote tokanisa kama kambo oloba ka president son excellence tokanisa kama loba olobaka yomoko yebisaki Corneille Nang soki alliance fleuve Congo ebomi ata kongole moko okwagir okobunda na Rwanda alliance fleuve Congo oyokaki keke ekendaki kuna na Nairobi ekei kosala alliance na M23 lelo M23 ezoboma bato endenge bo M23 ezoboma bato eoboma na ba civile eosala makambo nyonso ti baobimisa peuple rwandais kouta na Rwanda baekolona na biloko ya biso baolona basabote mboka na biso son excellence assemblée toponi bino po bokende kolia lipa kuna toponi bino po bokende kaka kosala bambiance na bino ndenge boseka na assemblée tango bosala assemblée na bino boseka non boseka bato ya este bino boseka biso bato ya este nani bokozala na esengo tango mboka ezokende bokokamba banani soki mboka ekebino bokokamba banani mboka soki ekei bokokamba bokozala badepute ya banani toloba eske Félix na Alir oyo tozokende yo otielie elikia eske akolonga nga na oloba boye oyo eloko elingi oyebisa ye Félix ye moko azolanda biso na Congo Live eloko nga nazoloba Félix akolonga te soki bato baza pene na ye basungi ye te papa kobanda bitumba ezalaka kanoki me kosilisa yango esengeli makasi moko ya bato nyonso biso population esengeli tozala makasi arme na biso esengeli ezala makasi me makambo nga nazomona mpe nazokamwa nazoyoka ti lelo kati ya bazalenu baokorompre bango balei mbongo ya monguna bapesi monguna mboka bino bato ya liboma bino boteka mboka bokanisi ke soki banguna Rwanda bakoti na mboka oyo bino bokozala wapi bopesa mabele ya bakoko na bino sikoyo soki monguna zwi mboka oyo bino baoboteki yango bokokende kovanda wapi toyoka un congolais
moto a prêté serment un général, un colonel à to wana ba corner nanga wana biloko ba corner nanga singa na olo babo e nani wana nani corner nanga sika zali koba kaka kote kamboka nayo tokomona soki lobby nga nayo soki monguna ka longi na nzela toko bundana topesi monguna makasi te nazana elikia monguna kolonga te mena interpelle conscience ya assemblée nationale botika komoni sabiso ba mino na bino tomo na bino na ba television tomo na bino eska yo tomo na bino boko ta assemblée olie bo siège pona makambo ya est ya bitumba bosa lande ba aventure na bino ba chance tanga na mona bino bozoti boseka bo mon sabiso mino et pourtant mwana kirochero ere wazolela mwana mushaki aolela mwana kiloliro mwana ya nini ya ruchuru nyiragongo goma lelo to kufana nzala me bino kuna na assemblée na yoka kipesa ngoke bobaniko déclarer ba pesa bino 400 millions de dollars Pebo bana ko soit salaire à 31 000 dollars bino mituna bino zana yenini kolanga to suka ya liboso message malgré nyoso zo salema me koza ba FRDC oyo bazo kwa kama kilana bango na kati ya bituka ba FRDC oyo bazo kufela na front yo isi bango ni merci pe matono mingi na ba oba vrai patriote ba oba onima makila na bango esopama po na mboka na bango toza sima na bango tokolemba te na lobili susu ba hypocrite ba occidentaux amérique france nations unies communauté internationale union européenne boko bakana hypocrisie na bino makambo wana eloko nyoso ezalaka na ebandeli pe ezalaka na suka FARDC mapinga makasi boko bakaka makambo ekoko makana suka. Je rappelle bien que Congo a gagné l'Obi dans la quart de finale, Awezo qui est dans la demi-finale. Nini Webisi Balopar, pour vous présenter le Congo dans le monde de la Baya. Nga kutu na osepela makasi ndenge tobetaki bal, mais mutuna nga zabiete na kosepela mingi tepo, ata tobeti bal. Mais ba obeta biso na bitumba, eza nini? Na osepela. Poto longi na za congolais message oyo kabeli ba jeune oyo ba obeta bal na representativité en boka message oyo merci pona ba jeune abiso vraiment bola kisanenge boza capable na foot peto za na elikia ke coupe oyo eza coupe RDC et au delà de ça est-ce que vous croyez que ndenge to longa na bal tokolonga pe na bitumba tokolonga na bitumba mais armée na biso batika batoana muke bazaka na armée na biso ba ote kamoka bino kaboko boko baka kote kango na suka tokomona kasoki nini boko sala na numero na yo to sirisa na zana plus 243 97 86 67 281 numero wana eza na WhatsApp te eza ka en direct. Mesdames et messieurs, Eza Souka Yalikambo Otozo Bete Zande Gorabiso héritier, aye directement fraîchement de Kiroche place Bitumezo Zala. Deko héritier Tolobi Manton Domingi, pe à la prochaine pour un nouveau numéro. Bande à Balandignos sur Congola FTV, Baremercio, pe to Yebisio Manton Domingi, à la prochaine pour un nouveau numéro. Merci pareillement.